Tout de suite, émission. Ministère prophétique Église Assemblée de Jérusalem, c'est la prédication de l'évangile, l'exhortation, enseignement, miracle, délivrance et prophétie avec l'homme du moment, l'homme qui doit prophétique, le prophète Judas Népéani. Jusqu'à 3 pour qu'à vous faire notre palais. 1, 2, 3. Toute résultante à l'acte en détermine une action de connotativement à la véracité prouvée des Saintes Écritures par le biais de sa parole dont la Bible stipule, dont je peux citer par modestie et par gouverne de tous. Aujourd'hui, si tu entends sa voix, n'endurcis pas ton cœur. Aux âmes sensibles, question à nous de dire que l'amabilité a cette tranche d'animation, d'émission, celle-ci réunit des têtes autour d'un thème dont le but est de placer la pensée des Saintes Écritures par le biais de ses serviteurs à édifier tant soit peu les masses. Question à nous de dire, à la présentation, c'est votre humble serviteur et bien-aimé dans le Seigneur, le frère Max Roll, exaucé au Canada de la révélation du sacerdoce royal. Tel que vous le constatez sur ce plateau, nous avons de coutume et l'obligeance, oui, de recevoir ces hommes de Dieu. À l'occurrence, l'homme à la stature parfaite d'un homme qui a le Réma et le Logos. L'homme du moment, le prophète Judas Népéani de l'Assemblée Jérusalem. Accompagné, oui, d'un homme qui assis à la possibilité aussi de placer les étalons de la parole à une angle tout à fait particulière, c'est le prophète Mal à l'aise. Mal à l'aise. Ça est ici moyen de prôner Christ? Non. Moyen de prôner us et coutumes?
voici la possibilité et à nous, à vous, téléspectateurs, de prêter audition à tout ce qui va être dit sur ce plateau. À vous qui avez la possibilité, oui, certainement vous êtes au travail, mais l'amabilité à entendre, mais à ceux qui sont à la maison, vous pouvez ouvrir votre Bible, de la lire ensemble avec nous. Nous allons discuter, parcourir la Bible dans la pensée, de connaître à bien quelle est la pensée de l'Évangile à communiquer ce soir, dont le thème est tiré du livre Ézéchiel chapitre 37, alinéa 1er à descendre jusqu'au strophe 7. Je reprends. Ézéchiel chapitre 37, alinéa 1er à descendre jusqu'au strophe 7. Dans le thème s'intitule Les ossements desséchés puissent revivre. Au balobi na lingala. Vous avez entendu la pensée pieuse. C'était pour moi ici d'introduire ces serviteurs, ces hommes de Dieu, ces hommes qui ont le rima et le logos. Nul n'est besoin de plébisciter un homme, mais la tranche d'animation Luka Nzambe vous édifie. Oui, tant soit peu, vous pouvez appeler pendant, durant ou à la fin de l'émission par les numéros qui s'affichent au bas de vos écrans. La seule et l'unique adresse, Assemblée Jérusalem de Pita, tout comme de Kwiku. À ces références, vous pouvez joindre les administrateurs qui sont à l'extérieur du studio pour entendre la pensée pieuse de cette écriture. Merci pour vos appels. Nous entendons déjà, oui, nous avons déjà reçu. Assis, je vais pouvoir introduire mes invités, qui est l'homme du moment, le prophète Gildas Depéado, à prendre maintenant parole. À vous, hommes de Dieu. Quelle est la pensée du jour? Oui, merci Banana Zambe. Naebi boza ebele na bandako bishika bozali. Avant na banda na kosenga na moto nyonso za na ndako bishika bozali. Zwamba inayo ndingo mesani tiango likolo ya television nayo. To tiango kaka na pembeni ya television nayo. Upozango likolo ya table nayo. Benga bana o bazali banda. Oyo bazana kati ya chambre. Bimisa bango libanda. Parce que butu ya lelo poko ya lelo ezake moto nyonso akolanda biso na monda o nzambe atindi biso akobika. To ina teme na poko na lokilo mikuwa oze ya kokauka. Me na mongongo ya nzambe pe na mongongo ya basali ya nzambe ekokipe kozwa bomoi. C'est-à-dire moto oyo aza ya kokauka, moto oyo aza ya kokufa, moto oyo vie ezo simbate, moto akufa miso, moto aza na sida, moto oyo amonaka te, moto oyo aza koka, moto oyo makambo sila na vie na ye, makambo ekangama na vie na ye. Mais nzambe atindi biso na prophétie que pendant la bisande de komoko que non nzambe aza capable, quel que soit vie oyo ozana yango, quel que soit étape oyo nango, nzambe aza na capacité ya kolamusa yo, c'est-à-dire ya kobimisa yo pe ya kotelemisa yo ba mona pe liboso ya bato. Ndi teme oto zana ngona poko eza ya kokauka, me mongongo ya nzambe pe mongongo ya basala nzambe ekoki pe kolamusa yango. C'est pour cela yonde kozola na biso bisiko zali siko za ko se retrouver na kati ya teme oyo ke ozaya ko kangama ke no vie ezo simbate ke makambo na izo eza ya ko kangama mais zala na kati ya kodima ke batia oyo bazoti yo lelo oza tiré na kati ya Ezekiel 37 verset 1 na 8 zamba za capacité ya ko lamusa yo ya ko lamusa vie ya prière na yo tozolo belaka kate na problème oyo eza ya mokili mais tozo basé pe sur vie spirituelle ya moto, c'est-à-dire vie ya prière ya moto. Eza na bato musu vie ya prière eza ya kokufa. Vie ya prière akokalisi ko sambela 1 heure du temps te, akokalisi ko sambela 2 heures du temps te, akokalisi ko sambela 30 minutes te, c'est-à-dire vie ya prière na ye eza ya kokufa. Or Matthieu otoyina ngona poko na kati Ezekiel 37 ke zambe na lola aza capable ya kolamusa vie ya prière na yo, ya kotombola vie ya prière na yo, pe okoki kobondela pe aussi solution na problème oza na yango. C'est-à-dire zambe na lola aza pe capable ya kolamusa nyonso oyo eza ya kokufa otelemi po bimini boso bato pe okobisi koma nzambe. C'est pour cela avant de décortiquer makambo toyina ngona poko lelo zwa mai na yo nazomona bapel na yo merci zoma ina yo tia likolo ya television na yo to pemena television na yo tozaka na bichidi ya kobana na koma nzambe pe kosukisa na koma nzambe yango na tozobonde na nzambe nzambe wana zala alpha pe omega ebandeli katikati pe suka na komo na yesu tobondeli bongo to pesi le kume pa na nzambe nzambe na pamboli moto nyonso zola na biso quel que soit bitumba oyo azana yango sa solution lolenge osala ki na kati ya libota oyo papa tika te zala na biso na ebandeli na katikati pe na suka oyo nyonso akotia kondima abika pe atatola komo mosantu na yo na komo na yesu masiya
et n'a déclaré dans le lobby Amen. Amen. Na benga mina komba le prophète de Judas dengue le frère Okana Aouti Koloba église ezaka moko adresse ezaka moko na pita na Arebundi na riel ya université EAD. Mon frère ma soeur, ceux qui te y na poko lelo eza pona ko sakana te. Ebele bato ezo bomba na ndako na bango parce que tant que l'homme de Dieu azoleka azokona basala nzambe azoleka azoleka non baleka peka bongo tokera to mona le côté. C'est pour cela que tous les jours na yebisaka yo motuzo na ngana ndako place ozali que solution baluka kayango lobiko baluka kayango makambo ozomona lelo solution na ngezali mais solution na ngo balukaka o lukaka nzambe ndenge nini? Est-ce que nzambe baluka na kata tembe? Est-ce que nzambe baluka na kata débat? Est-ce que nzambe ta musu bozo soni na kaka télé commande on longola nga moto wana longola nga chaîne wana zapenga ngo tsenga chaîne mususu ta musu na kata ndako za discussion moto luka alanda miozo pekisa tela discussion parce que olemba vie ozanango ozomona que no solution na nzambe za lisusuté or tango ozofana na ndako ndeza solution te yamona na bengi lobby na 14h30 15h lobby de kozala wana na pita na Arebundi na Real Université EAD na bandini koloba na pita na Arebundi na Real Université EAD ndia bisika mama ya likambo na biso ezali ke nzambe pesi pouvoir na mosali na ye ke no biloko eza ya kokufa nzambe atindinga na lokola Ezekiel ya kolamusa mama moko ya kolamusa papa moko ya kolamusa mosala ya moto moko ya kolamusa libala ya moto moko ya kolamusa voyage ya moto moko ya kolamusa sortie ya moto moko ya kolamusa vie ya prière ya ndeko moko azobanga na ndako place ozali ke nzambe na lola azana pouvoir ya kolamusa situation ya vie na yo mais ezana eloko ongengi na yebisa yo moto nyonso pona za solution il faut être la basala nzambe yango la Bible zoyebisa biso confiez-vous l'Éternel votre Dieu vous serez affermi mais avec ses serviteurs prophètes vous réussirez pona yo réussir eza pona temboza nango te pona yo réussir eza pona ba idée oza nango te mais talela nde basala nzambe pondo ko tala basala nzambe na kacha kondima nzambe na lola ko fungula vie na yo nzambe na lola ko pesa solution na kata vie na yo yango na benga bande ko nyonso o basali banda okoko benga déjà secrétaire na ba numéro oyo tozana yango na ko sepela lelo avant to compte na kati ya mateya toko banda lelo na dimension ya ba témoignage bon c'est-à-dire moto faut yo ka témoignage pendant que zo to compte na kati ya mateya oyo o mona que non étape oyo zo vivre nzambe na lola aza capable ya ko pesa solution na kati ya vie na yo kino dimension na osanango quelque soit étape yo komi nango mais suko kutala moto nzambe atine na nzela na yo Jésus nzambe azana capacité ya kolamusa vie na yo amen nzambe azana capacité ya kochanger histoire ya vie na yo amen yabana lelo tokobanda na mateya te mais tozobanda na témoignage kondo kolanda mateya oyo na kati ya kondima nzambe alolo azofungula problème azofungula vie na yo amen yo moto kobenga pendant que témoignage oyo tozosenga pour que nous sommes na journaliste a senga biso témoignage okoko déjà que bana ko benga biso ko tuna adresse parce que zawana déjà lobby de 14h à 15h mais samedi na lundi to zana kata consultation prophétique amen programme prière za mardi mercredi jeudi et vendredi de 15h à 19h mais lundi na samedi prophète azana kata consultation prophétique de 6h tina 12h. Moi je suis na pita na Arebundi na Real Université EAD. Et dimanche to kozala wana de 7h tina 12h. Maman, ezala makamuso ya luka nzambe. C'est pour ça comme émission eza luka nzambe. Nzambe ba luka kai. Ba fona na ndako te. Ba fona na ndako za solution te. Pendant que journaliste azo senga biso témoignage. Premier témoignage na biso pendant to fungula mateya. To merci homme de Dieu, merci papa, le prophète mal à l'aise, comme le nom l'indique, ici certainement Plateau et Keinda. Je vais m'éclipser pendant un moment pour laisser la ferveur de l'Esprit Saint à déverser le réma et le logos. Mais pendant que nous y sommes, nous allons maintenant rentrer dans la séquence témoignage. Question à nous de dire, voici là où la parole de Dieu est prêchée avec puissance, avec vivacité, avec authenticité. Voici les œuvres. Ata bazoloba. Mais bango kaka témoignage. Mais s'il n'y a pas elembo ya misala ya nzambe, bango lo banini.
Ici, question à nous de dire, séquence témoignage, vous allez voir, entendre à tous ceux qui sont jusque-là incrédules pour dire, mais aussi, il y a de ceux qui font le déplacement avec la foi, en les réponses, en la solution. Voici une femme qui avait des problèmes de vue, a entendu. Simple déplacement à Salika Kanaba, adresse au Basitawa, sans plus de commentaires, suivant cet élément. À tout de suite. Kujoma kimbefu mosimo bali tamdamu babima poison mukuzatiata na pote inzo mumesalia baba dit soigner mais mume soigner baba dit silver ya mesala 32 ans maintenant kukatilo mais on dirait pas que na tablare maintenant na manimu kuna mukisa kuzwa kimbefu meso bantunga bandi kwantamu na meso bandi zababe ulave masa na meso basika kuyama ba meso donc mama ya ili manga ke to amono kila mona inzo ya kuiza awa na Pointe Noire parce que mukena mwana yaji mais yaji toujours le même que kwenda kwa yaji toujours kimbevo ya poison d'abord na kutela mapasi na kudana pasi na kupanuka meme kwa sai pasi atuka mama metala vrai pasi mchidi ya témoigner awa ngeluta ya kuma misu yakela kutana dodove donc yake gratuit na sura misu parfois mais ça la maputa donc elle a fait de discuter na kutana donc leo ndio na dolci na mwana suka yani mwana suka madame akakuwa na kuna beba mesala mama metala pere vedina mufupa amekuza ufupa mama Marceline kisambila na bitu kwako amezonda mama betu kwenda tete kana jotu masala la pongi betu pena Aisha ngemo singeza bakel mambasi wapi kote betu kwenda fe mama tia betu na mama kamba partout jusqu'à on recherche beaucoup de mois betu la question ya mwana betu masala la pongi mama betu kwenda mama pere mezonda simula na zila ya ibe nkufuka be mama ni andanda kabetu era tukizaka kwako chino papa zonzilana yandi mama bakubebisaka ngene dikanda yange mosi dala bamisu fasi yeme kuma meme kena kuzonza nange bantuma kena ngene akacha misu kitakulange mama mesonza oui ya vrai na dorisi peni muchini na babezi alisa munu bekasi ya partir d'aujourd'hui par mama nene ngeme pesa kota kwako nge sauti yange memtalana papa pesaka yani maza muchini na témoigner awa maza faya yani kwendana yao na hizo nimezoza ngesa hivi na tete afana ngesukula wa mesu nimesabila nimesukula wa mesu même munu bokilo yani kwenda kala na suka elle a témoigné elle m'a dit papa en tout cas pour imo si vous menana mmekuza kumbuka lete mjini tena ba 8 heures vraiment mko na ressentir attaque qui m'a motivé Péter la chaise avec ça. C'est ça qui a commencé à sauter. Mais kaka bani. Et ça la continue. Adresse les akamoko na pita na rebuti. Et puis moto zotala. Même ceux qui obéissent prophète Judas, dit mataba œuvre. Oh Jésus qui s'en sort na kacha vinaï. Ndeko maman mona kate. Peba uti awate témoignage yo. Ningisi mboka ya Sibiti, ningisi mboka ya Dolizi, parce que maman labi auti na mboka ya Dolizi. Atamboli partout. Alaki na poisson. Il y a 10 ans dans autres. Mais ça fait 10, il y a 32 ans, 10 ans mon akate. Bah y'a parce que nous toi qui n'avons Luka. Prophète moko bimi na Peter ou ba bengi na kombo ya prophète Judas. Yes oui. Toi qui n'avons Luka parce que Jésus Christ a na kacha fina. Amen. Tango tozo te ya sango balam. Elembo ya guérison fait ça le Amen. parce que Bible soloba les miracles à comparer ce qui aura cru. Ça dit miracle ko landa bato ba ko na kacha kondima. Yes oui. Mama oya meme kondima. Ne Yesu Christ ça na kacha fina. Parce que tango zo tia tembe. Pendant que zo tia tembe, tiape tuzo na ndoto na ndako. Pendant que zo tia tembe na ndako. Chômage zo landa yo. Pendant que zo tia tembe, difficulté zo landa yo. Pendant que zo tia tembe, mabeka ke zo landa yo. Et ça n'a pas un déplacement. Tant que tozo bandalo na témoignage. Et ça pour la collecte ça bien aimé moko. Parce que le loba témoignage zo le kana. Tozo te, tozo prophétiser. Parce que tant que prophétie elle laisse que nous sur bengi
au monde des miracles sur place. Il y a sur place. Bon. On a makamesi makati ya sur place. On a awa kobote kangama sur place. On a makile kangama ngana mona kangote sur place. Miracle zo salema. Parce que nzamba monda teta nzamba monda kabasal na ye. Après ça va au pouvoir. Nikola ba maladie ya bato, nikola ba problème ya bato. Pour la bato ba solution. C'est pour cela que je dis Ézéchiel. Parce qu'avant de fouiller là, on a une séquence de témoignage. Séquence de témoignage. Il y a un benga bana tout basana katanda. Pendant que tu conseilles un deuxième élément na biso. Deuxième élément na biso parce que le ma kamasi que to sale makuna. Il y a un lobby ezali kamote que non offre na ndak. Mais ça le déplacement oyaka ne lobby to kuta. Avant de conseiller un deuxième témoignage na biso, tozo ya ba deux appels kaka. Des appels. Au bengi na ba numéro zawana. Yes, oui. To benga na ba numéro na zo peso sikoyo. Il y a 05 372 65 30 05 372 65 30 na suka 05 372 65 30 na suka Oko benga na numéro RTL wana parce que tu affiches ngo wana te mais ba numéro wana za la sécro na yo nazo ya ba des appels avant to senga témoignage ya mama oya iko luka solution pour na mobile na yo na bondeli nzambe pona Yesu Kristo akoti likambo amen osala bimimi sato siko mama zo yeba te mobile akobana na société nini akobana wapi pia kosuka wapi siko tango yozo tia tembe mosala ezate nazo yeba des appels na moni déjà appel eza déjà bele benanga ozo zo tiko tak na yo allo oui olingi nzamba sani ni pona yo omona kabarek na yote ozana mai ya faya kuna toka mai na yo otaki mai bali kona télévision OK fungola yango bwakela ngo faya 3 fois bwaka lisu faya 3 fois siko mela yango mela mbang quelque chose de ça ma pono sikoy est-ce que meli yango mela mbang na lelo na ina tiko tak amen est-ce que meli yango OK si mali bumunayo makila wana zo bima sikoy avant makila wana kangama yo longola ka zemi nakosi na sima kolongola zemi wana makili lelo makila zo mona nate OK ozo mona miracle sikoy ndenge ndimi miracle za mezo salema kanga miso nayo na libérer fire na libérer fire power na libérer fire power na libérer fire na kombo na Yesu na libérer fire power Yesu rikabo ozoyoka nini na kombo na Yesu ozoyoka nini moto epela na Yesu Kristo libu mezo tromper na lobi makila on ezo bima siko na libérer fire power tala puissance angone zo mata Yesu tala okoloka moto makasi na kata libu na Jésus là moto zambe kitele epela lelo za tiko tak ebeba kaka beng na lobi nazo ya ba des appels kaya pa benga omona miracle no siko Jésus ndenge mama témoin yo pozo mona miracle amen na lobi libumeka ngama on kangama na ye ezalaki parce que alongola zemi na sima kolongola zemi wana tile lo makile kangama zamba lola yo petang musu depuis alongola mosala wana tile lo mosala kangama Yesu ozo zelani pona koluka solution ozo zelani pona mona miracle ozo zelani pona témoin comment ça Yesu benga na ba numéro za na sécro na to benga na 05 372 65 30 na suka 05 372 65 30 na suka moto zopela benga oziti contact na yo parce que mzambe onga na yina ngolelo parce que bele baso pourquoi miracle ngozo salema Yesu ozo kaka be biso to mona ngote lelo ezati contact ato sika direct te mais ça la tout lobby na 15h na sana pita na rebuti na riel université EAD tango zo kaka koteka tembete parce que maman osika teki tembe imaginez tina bo kilo na ye azo ko témoigner parce que moni loboko ensemble na lobi nazo ya ma dernier appel benga nazo sela benga biso nazo sela benga allô bonsoir
yoka kata tango zo benga makambo ya bien ozola nanga yo likamoneza makambo ba dossier zo le belanga ite ezo zo kanga bien moninga na ya mosa chinda ko boko osima kisi pona mibale bala na kabino oui moninga na yo pe sono ke na zo le ba awanza mazo pesa ko mona ye comme na Ginette oui akosa ke boko na osimba kisi pona mibale bala na kabino siko tindingo zawana mibale tu bazoya kana su ba bimino efu bakene yango no komiko kanisa gero c'est mieux que to tika makama mibale luka mosala yango no zomona kana marqué ba dossier tu zo kota même otamo no zate yaka to kutana ngana lobi mama zamba pambola na bi lobi ezali kambo ya tikotak na zanga makoto na kata plateau na ina le prophète mal à l'aise moto zamba tindi na pona ko utia ndoka vina yo mal à l'aise tozola na deuxième témoignage ya mama opondo ka yuko luka solution ayuko luka solution pona mobali na ye na kotisi mama programme ya prier na biso suko respecter yango zamba zo funga mosala mobali et pendant que maman respecter total esengo ya mama ndenge zamba sali pona ye atemoyika kana mokuse parce que émotion le kaki atemoyika kana mokuse ndenge zamba sali pona ye tola na témoignage wana pendant que témoignage zo le kana oko benga biso ozo sorti contact na mais lobby na 15h miracle zo sali mapona tola na témoignage ya mama pona tozo na kati ya plateau babenge na mosala babenge na combien de sociétés babenge na 3 sociétés société ya liboso eza na nani na centre ville mais na tout mayom deuxième société mais na bosani mais troisième société ni na pona surveiller banani pona ba document ya SN2 donc mobile nanga donc là babenge na SN2 siko ba yebise ke akende susu na otunga yom donc otaza wana zo se demander à osala ndenge nini mais place mosusu wana pe babenge mais nani apesi réponse te parce que ba dossier comme otambola et comme circuler par ci par là. Alléluia. Et pour la justice pour ça Alléluia. Makamba banzambe ka motako sala mama émotion lesquelles c'est-à-dire ayebité na komana ko témoigner ndenge nini yo pe pendant que zo tala mama amoni mobala zo sala susciter akoke pe ko buya mobala akoke pe ko créer compréhension akere ko luka mobala mususu mais bi ndenge mobala nga zo sala te na keko luka nzambe ya prophète Judas o ba bengi na komba Jésus Christ de Nazareth akota problème ndako na nga nzambe aya zu fire zu tikota mosela funga bisaka amen ona ndako yo zo zela nini nzambo ya ona na biso lobby eza délivrance ya famille mobimba ata mosela zela ko kufa nzamba zana capacité ya ko sekusa yango amen ata makamere zela ko kufa nzamba zana capacité ya ko fungola yango ata vina ezala kia ko beba nzambe na longa zana capacité ya ko fungola nyonso kufa na kati ya vina nzambo yo ozo zela nini tala même si ko zinga direct te benga secrétaire ayamba yo ozo adresse benga ta secrétaire ayamba yo parce que ba téléphone muso zana libanda ba yamba yo zoka ka adresse tuna adresse toza wana na pita na rebundi na Real Université EAD nazo mona ba pele za ebele na ko bana ko yamba nan na ko tika nan mais le problème n'est que non lobby cause la tika non ce qui na benga ki prophète direct na télévision na ye église te kuna porte église le beza polele eza polele yaka na kati ya kondima que non ya tembete parce que le que zo bomba bato eza tembe que non na te kuna prophétie na bimite c'est que prophète na zana nzambe te okoyeka bino 100 200 ta musu prophétie ya 2-3 personnes ko bima ta musu ya yo ezali kamba ya prophétie te ya yo ta musu ezali kamba prier ba bonde la pona yo ezali ko la mama yi akina problème ya miso na prophétiser pona eta mais na zela prier abana ko zela keno pona ya bika il faut prophétiser pona mais na zuka ka mai na yebise sukola miso no pendant 3 jours na zana mai ya fire on a gêné pona on a bondeli pona ngo lobi quelque chose makamono ateza ko kufa ndenge mba wana zo mero zo sukola nango miracle nzambe zo fungala mapona amen kuna lobi zanga makambo tu na lobi memela ngamba ino uti na ndako te na zade na mbai onga na prier pona ngo na gêner pona ngo lobi yi na pesio yango ozongi nango na ndako oke ko sukola nango obondeli pona ngo nzambe na lola ko répondre yo na bi ba appel eza ebele benga
Bapele eza ebele. Mais il y a la Bible. Dans Ézéchiel chapitre 37, verset 1. L'homme de Dieu, le prophète mal à l'aise, a décortiqué. Il a décortiqué. Tant que tu as l'appel, avant de faire un dernier témoignage, il y a ma casse. Auto yina ngona poko na lelo. Tozo tanga Bible na Ézéchiel chapitre 37 verset 1. Bible zo yebisa biso la main de l'Éternel fut sur moi. Il m'a transporté en esprit et me déposa dans le milieu d'une vallée remplie d'associements. Il me fit passer auprès d'eux tout autour et voici il était fort et nombreux à la surface de la vallée. Il était complètement sec. Wana nzambe motazo ti Ezekiel. Amemia na kati mikuwa. Amemia na kati mikuwa ya kokauka. Ezalaki mikuwa moko te. Mais mikuwa ebele. Ezalaki souffrance moko te. Mais souffrance ebele. Ezalaki blocage ya moto moko te. Mais blocage ya bato ebele. Ezalaki célibat ya moto moko te. Mais célibat ya bato ebele. Ezalaki sécheresse ya moto moko te. Mais sécheresse ya bato ebele. Ezalaki humiliation ya famille moko te. Mais ya famille ya bato ebele. Zamba vu Ézéchiel. Or Nzamba azalaki na capacité ya kosakola mpona mikuwa wana. Mais akeko utiliser un simple serviteur. Akeko kozwa Ézéchiel. Akumbi Ézéchiel. Amemie na kati ya mikuwa. Ayebisi Ézéchiel. Il me fit passer auprès de tout autour. Et voici il était fort et nombreux à la surface de la vallée. Et il était complètement sec. Ézéchiel. Il me dit, fils de l'homme, ces os pourront-ils revivre? Est-ce que ça ne va tout dans la question? Et là, quand on les rêves, t'as une bénédiction des animaux qui passent l'ensemble. Ozo raté bénédiction. Ozo de l'ensemble maintenant qui te regarde en n'a qu'on a eu, à personne n'y parle. Ozo de l'ensemble n'est yé moko, au moins a yé. Pour la personne au sala. Aux autres de l'ensemble, il y a encore abîmé la chambre. Après ce voyage. Aux autres de l'ensemble, abîmé la yo, abîmé tonga. Pour la yo bika. Or, Zambé sugali n'a pas la kamamosusu. A utilisé kabasa l'ensemble. Parce que pouvoir, il y a peuple congolais. Zamba tika mon amaboko le prophète de Judas. A commis qu'on tourne les prophètes de Judas. Zamba tout dit prophète de Judas. Ayebis na prophète de Judas. Il me dit. Fils de l'homme, est-ce que ces os pourront-ils revivre? Nazongi si Nzambe, Nayebisi Nzambe, Seigneur éternel, tu le sais. Yomoko Nzambe oyebi yango, ezaka bakamu susu, soki Nzambe lingabi ki sa peuple na ye. Ayebi déjà, kena asi atineki déjà mosungi na ye. Atineki déjà mosali na ye. Azaka tonte, yako répondre yo, mais yako répondre yo à travers basali na ye. O atiki bango na mboka Congo. Yango na monozo bondela na volonté na yo. Ozo za solution te. Parce que solution na yo. Nzambe asatika yango na maboka mosali na moko quelque part. Ezo demander na yo. Yako sala déplacement. Yako kuta na mosali wana. Pona kazo bondela pona yo. Pona zo solution na problème mosala yango. Nzambe tuni Ézéchiel. Est-ce que ces os pourront-ils revivre? Nzambe zo tuna le prophète de Judas lelo. Est-ce que maman oya zolanda yo? Est-ce que kobala? Réponse na yo. Et ko na Nzambe te, mais ko na mosali ya Nzambe. Parce que Nzambe motozo poser Ézéchiel question. Ayebisi Ézéchiel. Est-ce que ces os pourront-ils revivre? Est-ce que maman oyo na étape la komi nango? Est-ce que koki kobala? Est-ce que papa oyo ndenge ministère na ye komi? Est-ce que koki pe komata? Est-ce que papa oyo ndenge azangi mosala pendant 10 ans? Asala kalisusu te. Est-ce que prophète de Judas papa oyo koki pe kosala lisusu?
Susu. Zambe motazo tuna prophète Judas. Qu'est-ce que maman oyo? Ndenge mbongo na simba kate. Est-ce que kokipe ko mata? Ni kwa ya ko kauka tozolo bela lelo. Ezane ba problème oyo. Ezo sale manakata vina yo. Problème oyo tozolo bela. Ezane vino ndenge zo simba te. Yango moni zamba zo tuna Ezekiel. Azo tuna le prophète de Judas. Est-ce que maman oyo, papa oyo, ndeko oyo, ane oyo, est-ce que akoki kozo examen na ye? Réponse wana prophète de Judas motako pesa parce que Nzambe a mandaté nga lokola mosali na ye ke oyo akoyoka akondima Nzambe motako prophétiser pona ote Nzambe motako lobela ote mais Nzambe ko lobelo lelo à travers basali na ye amen yango na ya biso bien aimé ko finga ka mosala Nzambe te ko lobela ka mabete ezala ndeko mosoto lo baono na kena kota papa ki ngani esimba ki te tango ozo ko luka ki na quelle dimension amen ozo ko luka Nzambe passer la personne recommandation nani kuto komi na ndako te outi prier yo moko wana na nganda yo moko wana na bar yo moko wana na VIP yo moko na hotel yo moko passer par là mais lobby suko une solution te passer ki ngani aza faxer aza motote aza eloko pamba na keleki kuna na mona keloko te or yo moko yo mo bomerzo tuna ya mwana nazo senga na lobby mais melanga ko ndimara o respecter akamonga na ko yebisa Nzambe na lola onga nazo pression na poko lelo ako sunga vina yo ako mema délicatesse na kaka vina ako changer histoire la vina yo amen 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 Nzambe yebisi Ezekiel Nzambe motako biko tuna basali na yi est-ce que ces os pourront-ils revivre? Il y a qu'une réponse à mon seul ensemble. Alors, Seigneur, tu le sais. Oyebi yango. Nzambe sika mandaté mon seul na yi. C'est qu'il y a des solutions allez. Mais amekaka, est-ce que moto ya kokoka ou kokate? Yango na biso bien aimé. Longola na kacha tembe. Moto distraire yote. Zamba zaka moko auto servir. Amen. On va benga na koma Yeshua Masia. On va benga na koma Jésus-Christ de Nazareth. C'est un déplacement lobby. Nous avons un lobby de 15h à 19h. Programme na biso prier les mardi, mercredi, jeudi et vendredi de 15h à 19h. Lundi na samedi na zaka de spéciale consultation prophétique. Et dimanche de 7h à 12h. Kolembate. Yaka lobby. Tokutana. Zala mon dimit ko zala mon dimiti à télévision. Mais zala mon dimit ko sala déplacement. Ndenge na sali déplacement et ko prophétiser pour na. Na yebi que no bruit moko et ko kota na kachanda ko na. Na yebi que changement moko et ko kota na kacha fina yo. Na yebi que loko moko et ko sala na kacha nzoto no siko. Na yebi que zala miracle moko et ko kota na nzoto na yo. Atola la ka pongite mais Nzambe na lola na buto lelo akota pongi ya kimia na kacha ndako na yo. Na yebi que no fina yo esimba kate mais Nzamba mondatenga azana capacité ya kolongola ba poko ya bondoki ya kolongola ba furmi ya bondoki ya kolongola ba ndota bondoki ya kolongola ba bitumba ya bondoki o sema kaka ta vina yo ya kokata ba ya bondoki o benda ko chaque jour na mboka Nzambe na lola azana capacité ya ko changer histoire ya vina yo na butu ya lelo Nzambe ya bisi Ezekiel est-ce que ces autres pourront y revivre? Ezekiel ya bisi Seigneur tu le sais yo kandenga so ya bisi Ezekiel. Il me dit, prophétise sur ces os. Prophétise sur ces os. Et dis-leur au sémon de sécher, écoutez la parole de l'Éternel. Dis-leur votre bonobika. Les autres demandent au comme a commis eux. Or, la Bible dit dans Jean, chapitre 1, verset 1. Alors, au commencement était la parole. La parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Tant que vous finga ma commune aux autres yo, aux finga prophète Judas te, mais aux finga Nzambe, puis aux finga vina yo. Longola na kacha tembe, longola na kacha distraction, motako sayote. Ezana makamo mususu, yozo luka motomoka telema aw, alati veste. Abimisi libumu awa pono mona kenzamba zali meta musozo mona jeune olobi wana ba aventurier wana bato ya pamba bazo kombrier bato wana bazo luka mbongo na bango ta musoza message on Nzambe tininga na kata ndako na yo keno oyo ka mongongo nanga ta
tamu susu yebi étape bisika nzamba lokotanga tamu so lokotanga na famille zanga kimia alokotanga na kata famille ya tembe alokotanga na famille bato babonga kate mais na zaki pe mota tembe lokola yo même okolo na numéro nzambe na pesa confiance na nzambe or na sima ya tembe ezana ba réalité ya bien ya vie ya moto boma makakuna or le diable moto atinda ka moto na kata vie ya tembe pour kota ozo solution na problème ozana yango te mama papa tango ozana mwasi na yo ozana bana na yo ozana ndekolo na kata ndako azomi matembe na makambo oyo bimisa pembe na yo usuka boyo au conseiller au mona zo distraire yo yebisa tika ngana ni pembe na yo ka message oyo pourquoi ngana age oyo fina ngezo simbate fina ngeza na kata bokauki na komi na 30 ans na komi na 35 ans na komi na 40 ans na 18 ans fina ngezo simbate eloko ngo nini boyo zo kanga na kata fina nga mais dans la parole oyo parce que message to yina ngo lelo eza message ya bato bazaya ko kauka ya bato vie simbaka te Bon. ya bato oyo abana makambo mais suka ngo fa zinda des zamba zo tuna Ezekiel est-ce que bato wana zamba zo tuna prophète Judas est-ce que bato wana bakokipe ko bika est-ce que bato wana pe ko za solution est-ce que bato wana pe ko mata pourquoi yo zo sala depuis yo banda ko sala jamais salaire mata ha depuis yo banda ko sala salaire ya wana kaka yango te kangama jamais ba bakisa même 10 000 ya pam donc yo pour no ba bakisa 10 000 ko la salaire on dirait il faut pour ma moto dans la limitation ouais kota na kata vina yo via bokauki salaire yo zo ke ko joie mais ba problème oyo sana ngona ndako même na salaire wana zo répondre na ngote mombongo yo zo bima ko kene ko sala bénéfice ozo zo na problème ozo kuta na ngona ndako ezo simbate relation zo kuta na nango oleke ba sunga yo na ba pensée oyo zana yango na makanisi oyo zana yango na makambo zo luko sala ba promesse sur promesse mais tango zo kama kama bongo c'est que ozana kati ya vie ya mikuwa ozana kati ya vie ya bokauki ozana kati ya vie ya blocage ndezamba mondate mosali na le prophète Judas est-ce que bato wana bakoki pe koza solution Yesu lelo baloba nanga ndenge ezofungola na poko lelo likola vi na yo ezofungola vi na yo Amen. baloba ntango na koprophétiser parce que nzambe alingi apesanga mitindo mpo na bana koprophétiser likolo ya bato nzambe ayebisi na Ezekiel il me dit prophétise sur ces os yo moto croire que na prophétie yo moto croire que na miracle mama oyo azalaki moto atembe mais nzambe afungole miso mama oyo mponaka yo oluka nzambe akipe moto atembe mais nzambe apesi mobande mosala eza lokola ya moto ozolanda ntango nazo insiste tika tembe yaka koluka nzambe longo na kata distraction lelo okomaka na kwe okoma na kobeta lisolo ya bato ti pokwa eza vi na yo te lelo tala difficulté koma kotina koko nolukaka 300 200 okona kobetaka soki bagénine na balabala eza vi na yo te lelo koma kotilemaka na barete de bus mpona kosengaka basofro 200 eza vi na yo te lelo koma kotambolaka ndako ya bato koluka eza vi na yo te lelo koma na makanisi waki moto akokosa te mokoma moto akokosa tunaka mpona oza sofron eza vi na yo te yaka toluka nzambe yaka lobi na 15 na pite na rebundi 15 ezala wana na yamba na bondela nzambe mpo na yo longola na kati ya tembe na mikuwa weze ya kokauka eza na pema te eza na bishuni te elongoli tembe pendant que elongoli tembe l'homme de Dieu abandi koprophétiser bible ezoyebisa biso nzambe ayebisa Ézéchiel prophétise sur ses os et dis-le aux cesseurs de cesser écouter la parole de Dieu. Dans verset 5, Bible dit ainsi parle l'Éternel à ses os. Voici, je vais faire entrer en vous un esprit et vous vivrez. Je vous donnerai de neuf. Je ferai croître sur votre corps, sur votre chair. Je vous couvrirai de peau. Je mettrai en vous un esprit. Amen. Et vous vivrez. Amen. Lelo quel que soit bitumbe kanama na vie na yo. Quel que soit malade babwake la yo. Quel que soit blocage fana na nzoto na yo. Zamba monda tenga lokola prophète na yo. Koyebisa ndeko moko. Que zambe na lola. Azana capacité yako kota yako détruire elemo ya satana na kata vina yo yako longola elemo ya mabe oefana kata zote na yo na kombo na Yesu Masia prophète mal à l'aise
okoyebisa bana nzambe nini bato bazolanda oh bana nzambe bozolanda biso nayebi ke boza ebele toya mpona yo moto ozomona makambo ezomarche te yoka avant toya na kati na émission awa tose préparaki na kati ya prière toyebisi nzambe ebele bakolanda biso me baza na meme ka te eza na bato misu baza na baproblème bamisu bazolela bamisu baza na bahôpital bamisu babwakeli bango bamaladi yawo alobi oyo akoyoka mongongo na bino nde akobika nayebi ke yo moto ozolanda nga bisika oza na minute oyo quelque soit problème oza nango etali biso te yawo alobi tolobela yo problème wana ekoboma yo te maladi wana ekoboma yo te libala wana ekokufa mpe te mosala wana ekoperdre yango te soki ozokroire na jésus christ oyo ezobima na monoko na biso na poko lelo ekobikisa vi na yo yawo alobi bosakola tala tozosakola mpo na yo moto ozobela bika au nom de jésus tosakoli mpo na moto ozala baproblème zo solution tosakoli mpo na moto ozala badifficulté etika yo au nom de jésus tala toye awa na nzambe oyo asalaka bilembo toye na nzambe maloba pamba te mitinde sepesami alobi kende sakola tala kosakola tozosakola oyo ata maloba malédiction elataki yo ezolibere yo au nom de jésus ezala bato misu bakangama na maloba malédiction bamisu bakangama na loi ya bisika babimela bato wana yo olobi tosakola mpona na bango loi eza na nguya te ya koetufe bamisala na bango tala maloba ya yawe eye mpona kobikisa yo bika na kombo na yesu tala nalobi okobonga na nko tala nalobi okoavanse na nko mama nanga tika kolela ta ya kolela eseleki ta oyo ekomi oviva mpe bolamu na nzambe nayebi ke vi na yo ekauki nayebi ke misala ekauki nayebi ke ndako ekauki moyen bana bavivre eza te moyen bana batanga lekole eza te yawa alobi changement ezoya na vi na yo na kombo na yesu nayebi ke avant tosilisa awa eza na loboko moko ekokota na ndako bisika yo ozolanda biso wana yo kosante nguya moko ezokotela yo ekoya mpona kopikola maladi wana ekoya mpona kolongola séseresse wana ekoya mpona kolongola maske oyo balakisa yo yo ozalaka connecté sikoyo tozokende kosenga témoignage ntango témoignage ezoleka na continue kobenga biso yo benga bazopesa biso témoignage ya ndeko oyo alandi biso alandi biso pendant qu'alandi biso tala moto aza na hôpital mais ayoki prophète Judas Jésus nayebisi ye abengi nga en pleine mission nayebisi ye ndenge oza na hôpital wana lundi ou mardi hôpital wana ezobengisa yo ozobima amen parce que place oza wana eza place ya nzambe te pe lundi bayebisi ye docteur ya consulté mwana alobi mais mwana aza na malade te azosala nini awa bobimisa ye zanga ya mbongo esali profession nga nayebisaki bango mardi mpo babimi na ndako hôpital mama alobi nakozonga ndako na ngai te nazokumba bisaka na ngai nazokende ti na église parce que makambo ngai nayokaka na radio na télévision te oyo ngai namoni nga moko naza témoignage il faut ngai nakoma ti na église tolanda témoignage ya mama mpo na tozonga na kati ya plateau nga évangéliste Gildas awa bouti wa bouti l'hôpital papa bouti l'hôpital c'est que loko ni nesala bino bouti hôpital directement boyi kokutana na église bouti l'hôpital parce que papa mwana nanga oya banda ko mema ba bidon na brouette akoya kina ba bidon siko liboko e d'orange keye to quel hôpital ba lobi ke shop wana eza ya bangote ko malembe to quel l'angeli mwana komi ko kanga makili kili a changé la forme vraiment comme quand presque ebembe apamba batindi biso na assisé atali que mwana na tétanos donc to sali 1 mois so que semaine autre linga to 6 ans to ko kisi 2 mois na l'hôpital to bo sali 2 mois na hôpital to sali 2 mois na l'hôpital siko tant bo sali 2 mois na hôpital baminga nga balobi nini aminganga balobi ke mwana aza na tétanos kaka pasi faut esilisi biso mpe mbongo ntango tozawa donc nango wana bana kolandaka émission nanga na téléphone radio olanda la parole de dieu olanda ndenge bozoloba botia mai bomela bosala boye donc nga mpe soki nadwi mai natie likolo ya téléphone prière esili namelisi mwana tiki ndambo nga mpe nameli ndambo donc mai kaka ya pamba kutani te mais mai oyo batiaki likolo ya radio nayebisi bino bomela ntango bomeli
yopo melinda bozu melisi mwana melisi mwana siko tango docteur ayi ko sala résultat ayi ko sala examen ya suka alobi docteur ayi alobi ke malade na biso akomi bien akovana misusu na l'hôpital a hotel fois kende siko avant docteur aya ko sala examen tango yo benginga na ebisioni na benga ki yo lobi nanga ke mama bozo bima lundi soki ko bimite boko bima mardi et ezala ki faire solo parce que lobi ba bimisa ki biso mais koko soka ka ya mbongo donc lundi pe ba bien lobi ba bimisa ki déjà bino docteur ali bo bima bo bima ba kene na ndako sikoka mbongo motekanga ki biso ko futa mbeto no ya mwana lelo mardi bo bima to bimina lobi ke na ko kende ndako te ver siko donc abo bo uchi hôpital to uchi hôpital to komina siko yoko yebisa bato bazola ndoni vraiment bango pe bazala kaka net ngana lataki confiance na kati ya l'hôpital na mbeto ya l'hôpital volonté makasi kaka ya prière mai wana kaka ya pamba wana basimbi te na moto ka yo moko osimbi na yo kaka omeli eza na solution okay yonde ko ya o petit frère na yo siko makambo oyo toyokane na bino ubo uchi hôpital o eza ni carnet o la kisango fungolango o carnet bo uchi hôpital wana ba ordonnance au papier de sortie. Ok, on a papier de sortie. Merci. Si vous avez des konaye, vous avez des jeune lokola yo, vous avez des hôpital, 2 ans, 3 ans, vous avez des moni. Vous avez des baba kangamana nzambe. Parce que nous avons sali que biso to dans l'hôpital. Tout ça là qui c'est des petits fois na linya bika. Mais quand on vouloir nzambe sali ki abika. Donc, malade de comité, le lait, mon comité, ma comité, kangama. Tous allez ma parce que tout vous allez encore naïe. Mais nous avons sali. Donc, on a mis un gaba, mon équipe est là que nous on a comme même kokufa. Ok, ok. Au Canada. Ok. C'est comme bébé, yoko yebisa, batu bazola ndoni. Nous avons même na Kikongo. Toi tu la témoignage tela ninge mama après avoir cause prophétie alabi ngana kotikala na ndako te mardi prophète a prophétisé pour nanga na zu solution na problème na za nango ba bimisi na hôpital na kotikala na ndako te alabi na kumi biloko na ngana ban toke biso toke na église mais yo tango zo landa émission ozo ni nyango ezo kangayo tela bato bazolonga na hôpital na mikanda balibiki non makamba boka nzambe mutakosa babimi bayiko luka nzambe mizo zelani sala déplacement lobby na 15h yaka to kutranga na nzambe na lola zo changer histoire ya bato ako changer histoire ya vie na yo ya na continue ozali dango yebisa nzambe na butu ya lelo o tu ekufa na vie na yo o tu ebeba na ndako na yo o tu ezangisaka yo kimia o tu elelisaka vie na yo ozoyebisa nzambe na butu ya lelo ekanga bisaka na ye eba na kotika nzoto na yo o tu elelisaka vie na yo o tu ezangisaka yo kimia o tu ebundisaka vie na yo o tu elelisaka vie na yo ezala na mosala na yo ezala na commerce na yo ezala na ndako na yo ezala na quartier na yo ezala na foyer na yo ozoyebisa nzambe na butu ya lelo ebanda kopela na moto elibere vie na yo banda kobeta maboko na yo ozotambola machakanda na bo na libere bo onyoso ya nzambe kacha vie na yo ekende kopela na moto epela na moto ya nzambe ezolelisa yo nemozosome moto ekota moto epanza ya kindoki epima au nom de Jésus ya nzambe na katembo ekende kopela esika na moto ezala maladi ezala molili ezala kindoki ezala bangana lelo kaka epela na kombo na Yesu nyonso epela au nom de Jésus Christ simba télévision na ndako place ozali nazo libérer puissance nzambe ezo bana ko kangola bana nzambe nyonso amen afona yamba des appels ya suka ozo mona makamoza maninga sala pona simba télévision na zamba la musavi ya Pierre na zamba changer vie na yo zamba tomola yo na komo na Yesu na lobi amen benga skobiso to fungule ba téléphone
a ozo benga ozo za tiko tag na yo mais adresse za moko lobby na pita na arebundi na Riel Université EAD na lobi bien pita na arebundi na Riel Université EAD benga suko biso tozo ya m'appelle na yo pe tozo bonela nzambe pona yo nzambe na lo azo pesa solution. Allô? Bonsoir. Allô? Vina lezo simbate. Allô? Na bondeli likolo na yo. Zamba fungola vina yo na poko alelo. Amen. Onyo se kufo na famille na bino. Bobote ma bino 5 me pondoke na zolo ba awa depuis ya na bino liboso bala. Bino ba leki tu na simani bobala kate. Mais nzambe na lola kaka ndenge bengi afungola vino kaka sikoyo. Na kombo na Yesu na lobi amen. Zamba pambola yo. Allô? Allô? Oui, obengi wapi komo nani? Quartier Tchali, olingi zamba sani nipo na yo. Ok, kanga miso na bonde la pona yo. Na bonde li likolo na yo. Zambe na lola ala musafi na yo. Afungola nyonso kufa kina kata nzoto na yo. Na kombo na Yesu Masia na lobi amen. Amen. Yaka lobi to kutana na 15h na pita na rebundi. Allô? Allô? Oui, obengi wapi komo nani? Ah, olingi zamba sani nipo na yo. Ok, na bondeli likolo na yo nzamba fungola vi na yo na kombo na Yesu na lobi amen. Amen. Ah, na lobi émission ezangonga. Yo moto landaki biso partout bisiko zali. Tazalaki ngamo kote na kati ya plateau. Tazalaki na réalisateur ya journal télévision monsieur Okana nzamba pambola yo journaliste na biso nzamba pambola yo. Tazalaki accompagné na le prophète mal à l'aise. Bana ya paka. Église Assemblée de Jérusalem, tozo fungula 3e église. Na paka bakalate bokozo adresse na biso na paka wana tozo lukato tiana ba peinture to bongisa makambo tu mais bakalate bokozo église na biso ya paka oyo kala mingi to koya ko sala publicité nango awa et koza la kafu kuna na paka. Amen. Mais lobby na 15h toza wana na pita na arebundi na Riel Université EAD de 15h à 19h. Bana ya Kwiku bana ya Tiste lobby na Kwiku nazo ya maka chaque 6h. De 6h à 12h tous les jours. De 6h à 12h. Après culte matinal, on est na Kwiku. Parce que qu'on a pas programme ya poko na 15h à 19h. Na arrêt d'Enicia, to na arrêt Nzango. So comme na arrêt Nzango, au comment na panneau ya prophète Judas Zawana, au côté na Riel, au comment na église Assemblée de Jérusalem et Zawana. Kuna na Kwiku na zo ya chaque jour de 6h à 10h tous les jours na Zawana. Consultation prophétique. D'ailleurs lobby déjà tongo. Suko yiwana dena 6h. 10h yaka de ya tongo parce que kuna bato baza ebele na Kwiku na Denicia to na arène Nzango yaka tongo de 6h à 12h to benga biso na ba numéro otoko orienté mais na 15h ti na 19h na zana pita na arrêt bundi na Riel Université EAD suko zokinga direct benga nga prémission na bi bana ebele bazola nanga so na bina tanga na kombo eko simbate Nino Brown Zamba pambola yo Mama Deborah bébé Rachel Vi bébé Eli Zambe apambola yo bébé Eli Zambe apambola bana nyonso ba protocole bana nyonso alala ba appel eza ebele na ebisio bana nyonso ya Assemblée de Jérusalem na lingi bino makasi ya kalobito kutana simba siko télévision nayo na bondeli likola moto nyonso oya landa ki biso ne bandeli tina suka abika sikol quelque chose vient ezalaki kokufa elamuka au nom de Jésus-Christ guérison miracle tambola likolo ya moko na moko elamusa mosala ya moko na moko na kombo na Yesu et na déclarer na lobi amen. Zamba pambola yo apambola bato nyonso apambola moto olanda ki biso continue ko benganga pe adresse za moko na pita na rebundi ba numéro ngwana benga continue ko benga na ko yamba yo na ko solo na yo atoza autorité tamusozo yo ka soni ya bato nazana bureau na ko yamba ministère prophétique Église Assemblée de Jérusalem, c'est la prédication, l'évangile, l'exhortation, enseignement, miracle, délivrance et prophétie avec l'homme du moment, l'homme qui donne prophétique, le prophète Judas Népéani.